Mbongo oyo Fally Ipupa ayaka Angola ezalaka mpo na koblage te, ezalaka mpo na kosala événement mpe tous les warriors quel que soit ya Wambo de Kabinda Okunene bango nyonso bakozala wana mpo na kodefendre Fally Ipupa. Likambo ya le président de tous les warriors d'Angola Ye moko Fally moto alobaki yango na podium. Akoya na Angola awa, akoya kosilisa yango awa na Angola. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Toleki Naloba lisusu que Fally c'est un patrimoine commun. Na ndako nyonso bana nyonso balingaka ba satisfaire papa na manière na bango. Donc il n'y a pas conflit. Il n'y a pas de réconciliation, c'est juste les humeurs. Fanatisme selon les degrés de chacun. Billet VIP ya face à podium yango mpe ekomi kokende na kokita. Ba billet na biso mpe kuna ya foule ezokende mpe na vitesse ya makasi. La personne de Paolo Tudilu aza warrior. Mais la maison de production Tudilu Eventus eya warrior te. Parce que na kati ya maison de production Tudilu Eventus toza na ba gaulois toza na ba spiritas toza na bato tout ya ba musicien basala na kuki na mutu ozomona yango donc c'est ça ngai moko nazali warrior mais maison na ngai makambo wana te donc namoni aza moke éclairci kote wana donc soki na toponi kobengisa famille parce que totala nde makambo ezokende tobengisaka musicien selon Reponse ya bana Angola. Merci encore à la docteur Sacha. Merci euh, na le président Alain Viseur Robabi, président ya Wario de Kabita Kunene. Merci la président, merci la fondée d'Akiso. Merci à la journaliste et nous sommes bon à se présenter. Patika. Pona bino ba warrior de Kabinda Kunene. Président Alain Visor. Donc soki tobengisi Fally sikoyo parce que aza na top alors tozalaki obligé toyokisa bana Angola musique en live ya formule 7 na baya de Luanda yango ezalaki objectif mpe devoir mpe mission na biso. Midi le 25 ebeta na concert moko awa nosa concert moko après concert wana ebeta te donc ça veut dire réponse wana apesi yango na ba warrior. Délégation ya Kakwaku, délégation ya Koffi Doge, délégation ya Kamama, délégation ya Rocha, donc na minute tokoma ba 700 personnes. Donc na minute oyo nga Alain na vice président na nga toza na droit ya kosomba 1000 billets mpona kokabola. Peut-être ekozala bato bakosalisa biso awa balingi kosala yango te pourquoi parce que ngai nalakisi ke naza nango donc qui est derrière moi ezali ba partenaire na ngai na Angola baza nsima na ngai. Le sénateur producteur euh, Paulo Tudilu, merci beaucoup. Na confiance opesi ba biso ba chucha lumière. Toya tolobela toujours ndenge conférence ekoleka. Vraiment ba billets eza ya catégorie nyonso. Donc eza na mutu moko tala ba no ah ba billets eza cher. Nga na na mbongo te aya boye ebandi na 5000 omati likolo donc nazosenga mpenza na ba warrior oyo ya communauté na biso ya mangala tosomba ba billet. Biso na politique ezalaka boye, soki toza na kati ya parlement toebeta na makofi to kobunda, mais ntango balobi ke depute ya parti oyo na ya parti ya opposition mpona korepresente mboka libanda basalaka nini? Bakata bilamba nyonso wana ya kiparti wana batika yango nanu, tosangana nanu tokende bitumba to represente mboka yango. Nazosenga sikoyo na ba warrior ba divergence oyo tosala yango awa na kati ya Angola oyo ezali nécessaire te, toleka na minute oyo tose concentre nano, totika yango nano pembeni. Eh, teremos Bahia de Luanda para 30 dias a partir do dia 15 de julho e para a montagem, porque a nossa atividade é dia 2 e teremos também 15 dias para desmontagem. Essa é a informação, mas tenho aqui documentos que eu posso comprovar, plus ou moins 50 000 personnes. Donc, eza blague te. Donc, à vrai dire, Bahia de Luanda, Ezali munene koleka U Arena. Donc Bahia de Luanda ekozala deuxième place oyo après Stade des Martyrs oyo Fally Ipupa akobeta na ba capacité ya koleka ba salle nyonso oyo abeta. Mais question wana ozongisaka kaka na population oyo bakompanya mosala ya, ya Tudi la 20 touche ça fait plus de 10 ans yango oyo Ata mokolo moko te Tudi le Ventu e decevra ba journalistes. Wana ezali spécialité na ngai.